vivre avec toi. Si tu veux aller au resto, partout, moi je peux t'apporter. Mpo na nini koyokisa baninga mpasi? Balobi lisolo na mama, mama fo asololaka na lisolo na famille. Oyo eza lisolo ya bamama epela te na ye mpo na kopesa bino conseiller. Biso bamama, bato oyo tosimbi mokili, biso bamama, obi mama soki ati base ya mapa na moto, bana bakokola. Mama soki atelemisi kaka mombongo ata ya makalo oyo apamba, bana bakosisa kasa. Mama nde likunzi ya famille te. Balobi mama azali chef de la maison, celui qui fait la cuisine pour toutes les enfants et son mari. Mais tala lelo oyo biso bamama, makambo tokomi mosala eza bien te, ekomi kopesa mpasi mpe nsoni. Yo mpena mama oboti bana na yo ndenge ngai nabali na bana boye, mpo na kozanga ozwi mwana na yo okomisi ye marchandise à vendre. Yo moko oyebi te mwana mwasi akosungaka yo lobi. Bo esika oyo otindi ye na marchandise à vendre, est-ce osungi ye? Balobi éduquer une femme, éduquer toute une nation. Nde eloko yango tozoloba, émancipation de la femme. Lelo oyo biso basi toza émancipé lokola baya José Mampuya. C'est une femme émancipée. Salo José Mampuya depuis 1985. Tala lokola Belinda ye moko, mama Belinda Benze, mama Belinda Benze mobose. Balobi ye tala nano femme émancipée lokola ndenge wana. Bon, aza kopesa exemplaire ya bien na kati ya libota na 10 $ na kati ya Belinda TV. Soki ofini Belinda Benze TV, otimosapi toi yo moko komona makambo oyo nazolobela yo, okozwa yango na kati lokola conseiller. Mama, yo oza likunzi ya famille. Mama, tala bana bien. Yo mama okoma kokenda, okende na gauche, okende na droite. Eza mama, mama fo ozala na alignement. Lelo oyo papa aza na mbongo te, bon, naza na mbongo te, mpo biso batetele balobaka suni ndeka libenga songe ya liputa ya mama elekaka poche, mpo mama abomaka. Yo moko mama ozopanza, ozomipanzapanza boye, ozozala kimia, ozosisa kibomama na yo bongo bana no bankitani na yo bakolakisa bango eloko nini? Tala conseil nga napesi yo mama, je te tiens à l'oreille. Bokola libota na yo bien. Yo oza mama, tala lokola mama oyo, mama Ana, tala lokola mama Maria, tala lokola mama na Joseph. Baza bamama. Lelo oyo biso bamama tolobi, biso ne bamama tokomi na esika te oyo ya biso bamama. Bo ezaleli ya malamu osala te. Mpona nini olingi kaka makambo ya mabe? Olongo na ndako na yo, okei kozenga mungwa nano bampi yo mungwa te, osisi kotonga vagin na yo. Eza bien? Totika bizaleli oyo. Mama azalaka bongo te. Mama aza nde mosangisi. Mpo na nini tobotaka? Mpo biso nde toza masiya na roboni morotokoso likambo lokita grave. Mpo bino bamama tokomi kosongaka yongi, bozosonga yongi, bozoyeba lisusu te nini ya kovivre na kati ya libota. Yo mama na kati ya église, yo moko songisongi, yo moko oyo nasimelaka pasteur ya Bible, nzoka na se nango pasteur mpe azolia na se nango. Eza bien? Eza bien te. Mama, yo ozala éducateur de la maison, ozala député de la maison. Soki yo ozala te na ndako, ndako ekozala isolé. Mais lokola eza yo mama nde osengeli obatela libota mpe obatela mobali no, mobali no mpo oyo epasaka ye rama, osukolaka chemise ya mobali, ata slip ya mobali, yo oniki otina chemise ya mopepe. Boni boye te. Nga makambo nazolinga te, yango natelemi mpona kopesa bino conseiller. Mama Belinda Benze TV ye oyo aye, boyami ye te. Ifoku ya mwasi boye, bokoboya ye mpona nini? Moto aye na makanisi ya bien, bizaleli ya bien na kati ya libota na 10 $ famille ezolia. Kota, kota na Belinda TV, kota pene yo moko, fina krike wana, otala Benze, Benze, Belinda Benze TV. Makambo ya kitoko eyei. Bino bolingaka distraction na kati ya telefone, okozwa makambo nyonso. Yusube omoni ye, Yusube ye moko na ndenge aya akoma koyoka mpena njori abi soki nayaka te, soki YouTube ayaka te. Yo mona ngai, yo oyebi ne si YouTube nde moto asali yo boye. Yango wana sepele na mama Belinda TV, mama Belinda Benze TV. Ye nde moto apesi biso elengi lisusu mpo tozwaka conseil oyo. Eza conseil ya liboso, ya mibale mpe bokokwa likambo eza te. Comme exemple nalingaki napesa bino mama moko. na ye, mwana yango te Bolumbu. Bolumbu aza mama na ye alobaka mwana na ngai Bolumbu aza mayele, mwana na ngai, mwana na ngai oyo e plus e asisa kasa, mwana oyo sapio. Mokolo wana ye Bolumbu yango ate kasa. Molakisi atuni ye Bolumbu e plus e égale combien? Bolumu ayokaka te, azwaka te. Maître atindi maloba na mama yaka na mwana oyo ovandaka naye na ndako, bongo esika nazopesa ye conseil, nazotangisa ye mpe azoyeba te, mayele eza te. Mama bi te, mwana na ngai il est très intelligent, il est très intelligent. Maître bi te, mwana ngai nazomona moto na ye cerveau ezokoka te. Bi te, mwana na ngai aza mayele. Bon, moko telemi wana, molakisi atuni Bolumu 1 plus 1 égale combien? Yoka Bolumu, molakisi eminyoka mama nsoni, eh? 1 plus 1 égale combien? Molakisi eminyoka mama nsoni te. Molakisi abise te, aza mama na yo, koyoka soni te, loba réponse. Bolumu, 1 plus 1 égale à combien? Mama na miso ya mama na ye, mama yoka soni te, 1 plus 1 égale à 5. Oyo esika mama Bolumu okaki soni, alandi Bolumu obe kaka na kati ya kasa beta ye. Mais yo ozalaka na mwana na ndako, surveiller les cahiers, il faut les voir, les cahiers des enfants. Comment tu peux avoir que si tu n'as pas signé dans les cahiers de ton enfant? Est-ce que tu as déjà signé? Okendaka na ekole ya mwana, okenda koyeba makambo mwana asalaka, okendaka te. Conseil ya mwana napesi yo, Belinda Benze TV, makambo ya kitoko. Balobi awa nde esika toye masiya na robot morotokoso. Babi bokotala bafilme, biloko ya kitoko, bacuisine, baelubu oyo biso tokoanda olambelaka bino. Yango wana omoni na Belinda Benze TV, makambo ya kitoko ye. Balobi cuisine de meme, cuisine de meme wana eza na kati na 10 dola. Tozolanda kolambela bino biloko. Omoni nkema oyo bino bozomona kaka nkema, nkema oyo touti olamba ye, yango wana tozotika ye mpo azala lokola elembo. Tokobanda kosala soki olai mwa mosuni ya motema makasi boye, obombi ata moto na ye. Soki osombi ata nkoba, obombi moto na ye, mpo tolakisaka na bana nte kolia mpe eza important. Donc awa na cuisine mama Benze, atuka bokozala desite. Yango wana na bani nano kopesa mbote na yo moko, mama Benze, Belinda Benze, mama Benze, mama Benze. Benze ezalaka Mercedes, ekoma nde famille Benze. Yango wana Zoli Benze, nabosani yo te, nakenda kobosana yo Zoli Benze, basi ya na robonie Petroni Benze. Bozomona ndenge nazopesa félicitation na famille Benze na bambote na ngai, Zoli Benze, Petroni Benze, na ye moko mama Belinda Benze, na batata oyo bazosungaka bango na kati ya ndako, batata Benze. Donc napesi bambote ebele na bino. Nabosani te ya na ngai mobali Adrise ya motometre ya Nganzame, ye akoki kozalaka te beba zibeba. Nabosani mpe te seri nono, balobi seri nono na mbunda suka, okotya monoko wapi? Nabosani te kama yaya na ngai, moninga na ngai, collègue na ngai Manda Chante, un chanteur qui chante à la voix des oiseaux. Ya José Mampuya, Sara José Mampuya na London, nabosana yo te. Patience Mukendi de longue jambe, nabungi yo mpe te. Me moto na ngai moko si na nsima kamera, dis-moi ye obe, dis-moi komo na ye mosusu te, obe dis-moi, azali moninga na ngai modimo. Donc napesi bambote ebele na bato nyonso bokolanda. Yango wana makambo oyo nyonso esangani, eza kaka na kati ya Belinda Benz, nulle part ailleurs. À suivre.